mbote na biso lisusu awa lokola bozomona tozali na Washington esika ya bangisami ya bomba ezali pe walingala ezali siko na possibilité te opesa bino sango ya mokili ya lelo parce que depuis bientôt 2 heures toloba na 9h30 ya area Washington DC tobimaki na mbangu po bangisami ya bombe ezali mais ezali penza te na immeuble ya la Voix de l'Amérique ezali na immeuble ya DHHS, c'est-à-dire ministère ya santé, mais le coup les a pembeni la Voix de l'Amérique puis bazan na bureau ya immeuble ya Voix de l'Amérique bato nyonso babimi za la bato basala kana ministère ya santé za la même ba journaliste nyonso la Voix de l'Amérique. Donc lelo to kopesa bino sango ya mokili ya lelo ya 18h kino 18h30 et peut-être ce qui est bon ramité sango ya mokili ya lelo ya 20h30 kino 21h30 heure ya Kinshasa tokokoba kopesa bino basango soki tozwi yango ndenge bomoni police zana isika baza koluka bazo fouiller baza na bambwa baza na ba machine pona koluka koyeba soki penza ezali bombe ya solo soki tozwi confirmation ya sango tokokoba kopesa bino matondi mingi na bino banso kozali kolanda biso to Washington edi isango pona sibyo lengala pe sango ya mokili.